Oye kwa luka nini awa wale mobali grand maître na ine mozomo na ngayawa na ziba conseil ebele et pas ya boss papi teza motopamba mobali ya mama mimi chikeva na muchacha ba peki singa na bipona RDC nai na boma mutu na oteka mutu utala ba congolais o bazali na est bazako kufa butu moi les pares ont gagné moi e ba ba sepela exacte yango na e pai na yo pola match ya lelo na ye nazala posa leopard a gagné wana mbali olo bi solo pola leopard a gagné oye bi kezo sira sacrifice moria munene sacrifice oui na e bi ango grand maître sengi konekisa mutu moko ya munene grand maître na e bi ango bien tant na yakawa na e bi deja makambo nyoso po Bible lo bala biso ba yakala ndako nganga mabopo pamati na yaki deja na sacrifice la raison sacrifice yeo sacrifice oyo boma e bo leopard gagné ah bato ne ba ne kola biso est ba sepela oyo moto monene Paul Kagame Tondolo Tondolo Alia Tondolo Kagame Azana Zemi Yaba Kongole Alia Tondolo Tondolo Alia Tondolo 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 Alia Tondolo Kagame Azana Zemi Yaba Kongole Alia Tondolo Olé Kabola comme sacrifice. Léopard est gagné. Yamboka. Au nom de Jésus. Boss Martin à Durba. Ya King Akat. A bien pour le sacrifice. Oh bah Kangamina boss. Hôtel Eden. Yewana. Boss Dominique. Tondolo et Tondolo.